Bonjour, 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 bonjour. Mbote, mbote, mbote mingi na bino nyonso to bayebolina mama yani. So napesi bino bambote, baebwe, mavimpi, muko wazima, est-ce que vous allez bien? Boni bino bandeko na nga, est-ce que boya malamu? Boni santé, santé ya bien. Eh, bino memi Eliane, tout va bien par la grâce de Dieu. Ici c'est votre deuxième maman. Maman Eliane, appelez-moi Kimia Kiankaka. Kimia Kiankaka aza bien. Eh, Kimia Kiankaka aza bien. Beton beton na kati ti libanda. Kimia ezali. Et vous de votre côté c'est comment? Mama Eliane, tu naza bien nde boyebi na kati ya business na biso. Oh, Fally Ipupa ayebi ke ba femme forte, ba femme forte bible moto akolia kaka na motoki na ye, soki moto asali te akolia te. Alors naza na kati ya wenze na biso ya Noisiel, nde nayebisaki bino ke chaque mercredi, chaque vendredi, chaque dimanche nazalaka na wenze ya Noisiel, nango osala mosala. Article 15, article 15, débrouillez-vous po ovivre na kati ya wenze ya Noisiel awa. Mama Eliane, oui mama, oui ma chérie. Bonjour ma fille, ça va? Hein? Ah. Voilà, article 15, débrouillez-vous pour vivre. Hein? Donc, na kati ya wenze ya Noisiel, tous les mercredis, tous les vendredis et tous les dimanches, Mama Eliane nazalaka awa, nayaka kosala job na ngai. Mosala na ngai, ata mbula ezobeta, e mbula ebandi. Mbula ebandi e. Ata mbula ezobeta, biso tokimaka te, tosalaka kaka. Article 15, débrouillez-vous pour vivre. Bandeko, mabe nde koyiba, mabe koteka bacontrefaçon. Soki moto ozoteka na ndunda boye, eza likambo te. Ata Nzambe amona kooteka eloko ya kitoko. Donc tozalaka toujours. Lelo mercredi, tozwi baarrivage na biso ya sika ya sika, yango eye. Soki botali ya, toza vraiment na ngai ngai na biso ya sika, toza na bitekuteku, toza na matembele. Bandeko na ngai, yango na kati ya wenze ya Noisiel. Mama, matembele ya kitoko makasi. Voilà mama, topesaka na kilo. Naloba nini? Naloba nini? Kasi topesaka te le kilo 6 €. Omoni ya kitoko e, kilo 6 €, mama na ngai. Le kilo eza na 6 €. Botya topese mama, topese matembele mama. Moyen te, bamama na ngai, bamama, bamama, boya, boya e, boya ye, biso yeyo, bana mboka Kongo e, bana mboka Kongo, biso yeyo, biso yeyo, bana mboka. Tokoluka, toyaki poto nde moluka, tokoluka mbongo bafrançais, soki etongela yango bandako na Kongo. Toza na nyonso, toza na nyonso awa. Taba mama te. Mama, kala na yo oyebaki te vraiment. Seke mikolo oye te, mikolo oye te. Koloba vérité eza bien. Taba na biso yango oyo balambi lelo, bolie kaka lelo. Mama, nanu boye. Mekisa ye taba, mekisa papa taba. Papa sa meki ntaba. Papa meki, papa meki taba. Yango ya omeka mama, ya omeka. Yango oyo mama, biso tokabaka na biso wapi nzete yango oyo. Mama, meka. Hey, meka nanu chéri, meka nanu e. Biso tokoteka na biso cher te, 9 € kaka. Bon, papa, ça fait 5 €. Ok. Mama, yako meka taba, meka taba mama. Oki gu eh? Ah mama, biso a moyen te. So tosaka mpenza mosala mama. Maboko epambolama. Mosala mpenza. Maboko epambolama. Ozwa combien? Oyoki elenge ozwa bongo tangausa papa, kozwa te. Zela tangausa papa ti. Mama, omeki te poani. Goûte le taba, goûte taba mama, goûte taba mama, goûte taba. Yango tokoteka taba mama, goûte taba mama na ngai. Taba yango oyo, taba yango oyo. Oyo aza na poso ya komeka, meka, meka taba te papa. Taba yango oyo, yo so omeki e, so omeki taba e, oki gu e, moyen te mama, mboka epambolama. Tanga wusa papa, osombi te yango mpona mokongo ya papa. Bien papa, boni? Kamata mbote yango oyo, yango wana mbote papa na ngai, eza bien. Ah, d'accord. Voilà. Mama 9, eh 9 euros ya pamba mama meka lisusu. Eh mais mama batekaka 10 euros. Mama nateki na 9. Eh mama poni tante boye vraiment mama yo moyebi na place faut tofuta yango. 9 euros kaka mama na ngai. Somba taba mama. Kasi naobondela yo te mama na ngai, naobondela mabokilo yaka nanu ko mama tala pondo kisasa yango wana yaki na pondo. Ah, mabokilo, mabokilo, ah, mabokilo meka taba moziki yo meka te. Ah, meka taba. Ah, moziki ya kala ya bwa moziki ya sika. Ah, papa baboyaka moziki ya sika te. Ah, simbaka na loboko. Ah, mama te, biyo ozwi yo te, yo oleki monoko ake pa moziki nanga yo monoko eleki. Mama simba na loboko ko papa, makambo nini boye? Mponi kolia lokola Chinois. Chinois liaka na nzete, lia na loboko mama te. Ya biso moko awa, ya biso moko taba yango oyo. Taba ya bongo boya kosomba, nayebisaka bino boya kosomba biloko awa chaque mercredi, vendredi, dimanche na wenza Noisiel. Nazali mabokilo papa. On est ensemble, mon Dieu. Eh. Ma chérie. Mabokilo, mama odimi yaka nanu ko wa. Nalobi eh. Ntango ausi combien awa lelo? Ma chérie, toteki na 2 euros kaka. 2 euros. 2 euros. Te oyo eza 2 euros, 2 euros. 2 euros kaka. Zela na ya kopesa. Napesa ntanga wisi eh. Zela, zela mama nazoyo, zela. Okosisa baninga bakozwa te. Nia, Nia, viens ici, s'il te plaît. Viens, occupe-toi de tata ici. Oui, maman. Occupe-toi de tata ici, tangawisi, tout ça. S'il te plaît, Nia. Maman Odile, yaka nanu kote oko bazoluka na ata. Zela ma bokilo papa, dis-moi papa. Zela na saloperie, zela na saloperie, zela. 40 euros yango, 40 euros. Ngai nalingaka boye apo boke epa bapaya boye nano epa na bino moko boye nanu na Kongo nanu bino boye nanu epa na bino nanu boye nanu epa na bino avant oke epa bapaya e boye nanu epa na bino moko e avant kende epa bapaya. Toteka mpe carton kwanga eza mama na basaki mpe ezali kwanga ezali oli kwanga kwanga yango oyo kwanga yango oyo mama zela. Ya 2 euro eza ya 2 euro 50 ezali oyo 2 euro oyo 2 euro oyo ya monene 2 euro 50. Napesa wapi mama? Kwanga Kisasa 2 euros. Mama. Ya France 2 euros 50. Yeah, kwanga mpe ya France ya oyo yango 2 euros 50. Limisanga na kende. Olingi nini mama? Patientez, il arrive, il est là. 1,50 €. 5 euros mama. Eh, opesanga sani. Ah, mama limbisa ngai. Olinga bongo te mama. Merci. Oui mama, ozwi. Nakifumbwa likabu wana sona. Nia, viens. Maman, c'est là ton pesé. Oh, Nia, viens, Nia. S'il te plaît. Maman, ça va? Okozwa nini? Biso. Ok, bon, on a pondu, hein. To na ndulu. Alingaka mfumbwa mbisi eza makasi, oyo ebongaka na ndunda to na pondu. Nya, bien pesé. Nya, pèse ici s'il te plaît. Va peut-être. Nostalgie. Baba, c'est là, hein? S'il te plaît, hein? Oh, d'accord. Nya, s'il te plaît. Ok. Ya Congo, ya? Ya Congo, hein? Thank you, hein? Madame, en euro. Ça? Oui, Là où il y a le chariot. Oui. Madame, en euro compte à 2 euros. Madame, ici 3. Madame, 3 euros. Oui, attends. Maman, là, oui, hein? 3 euros 30. 5 euros, 8 euros. 8 euros 30, maman. Ça, madame. Ça, Attention. ça paye? Non, je sais pas si c'est Na descriptif. 2,50 €. Non, là, j'ai c'est bon, là, j'ai fait 8 euros, 3 euros 50. Attends, je te donne 1 euro 50. Madame, oui, attends. Bien manger, c'est le début du bonheur. Collier, c'est important. Maman, ouais. Merci, hein, maman. Je vais pas là. Oui, ma chérie. Maman, t'as déjà. Ok. Bissap, oui, maman. Madame, 50 centimes. Maman. Ça, 50 centimes. Oui, ça, madame. Oui, ça, ok. Madame, 50 centimes. Madame, Mama kilo. Osisute. Eh, mama kilo. Eh, mama kilo. Mabokilo eleki kasa. Madame, 3 euros 30 centimes. Gumbo. Madame, Gumbo, 3 euros 30 centimes. 3 euros 30 centimes. C'est là maman a fait ça. 3 euros 30. Maman, toi. C'est comment il tient? Papa, j'arrive. C'est bon là, c'est bon. 5 euros. Maman, tu donnes ça combien? Avec combien toi là combien? Etikali 20 centimes. Maintenant, c'est ça. Maman. Otindake ye so na ye mabokilo kipanga te. Topesi yo na taba. Mama, balinga kutindeli. Taba topesi yo. Attends, je vais marquer à ma mère pour qu'on n'oublie pas. 26, 50. Allô? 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 Bien. Oui. Peut-être quelque chose? Ouais, monsieur, pour la carte, il est où? Allô? Allô? Oui. Yaka maman, il parle de Bolimisi. À tout à l'heure, maman. Bolimisi, maman. Merci. Et voilà. Merci. Bandeko na ngai, merci mingi. Na bandeko. Nayebisa bino avant okende pa voisin, yaka nanu awa. Bomoni awa RDC. Ah, wana sikoyo. Eh, boye mabokilo nde akabita bango. Mabokilo akabita basuka. Ah, nanu oyo babengi yango bisap. Mama odi bisap oyo azokisa makila eh? Nani lisusu? Eh, bisap yango gu eh? Gu boye. Otiango na mate eh? Mama odi otiango mante bien nini? Osisi yango eh? Kitoko makasi. Ni fait attention. Attention. Sapele makasi. Eh. Article 15, bandeko, so bolingi bomona ngai tous les mercredis, vendredi, dimanche, nazalaka na kozala na sel nayaka koteka. Ma femme forte, femme forte, eh maman. Eloko ya bien mama, toteka mbisi, toteka contrefaçon te. Mabe toteka contrefaçon moke moke, mbila landi e mabe, toteka contrefaçon te mama. Toteka biloko na biso ya kolia kimia. Maman, tu m'as demandé quoi? 2 euros et Bambolo. Hey! Hein? Vous venez d'où? Hey! Hey! Ça n'a rien à voir, Yaya. Ça n'a rien à voir. Fatih Bem! Mama Denise Bem! Mama Denise Bem! Yango wana. Eh, banda nayeki na omona yo te. Oh, yo bongo na ngai okomi na molongo ya bamifiti be ndeni eh? Baya susu ti, baya lisusu, baya olata bangi kitambala eh? Baya lisusu eh, yo nyonso osala baje faki kobenga polise mbala moko. Ngambo naboki na litamba lokola maa Denise boye mama, ta yo moko ah. Bisa mpenza, tangawisi mpenza, nyonso eza awa. Mbisi eza ya kosakana te, moto moko eza awa. Avant okende pa bapaya boye, nano epa na bino moko. Si c'est chez nous. Omoni? Consommons congolais. To consommer nanu congolais avant que pa bapaya. Oye nanu pa na bino moko. Merci beaucoup na bino nyonso to bandeko. Oyo bolinga mama Eliane tu oyo bozo soutenir nga na wenza Noisiel napesi bino vraiment merci mingi mingi mingi. Merci pour na soutien na bino to continuer toujours moko toujours hein. Merci beaucoup. Que Dieu vous bénisse. God bless you. Mungu anubariki nyonso tu na wenza Noisiel toza na yango. Toza na nyonso. Bomoni? Nyonso eza na wenza Noisiel nyonso ezali. Ah. Ponda Kinshasa mama. Voilà, que Dieu vous bénisse. God bless you. Mungu anubariki tata Nzambe kabisa kumuna. Nzambe adubesheni bana betu bonso. Des gros bisous à vous tous. Bisous bisous. Bye bye. Bisous. Bomoni mbisi na biso ya kitoko. Voilà, mbisi na biso yango bomoni yango nde eza kitoko. Ba gros bisous na bino bandeko na ngai nyonso tu bolingaka mama Elia Nitu. Bo continuer toujours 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 na wenze ya Noisiel. Boya toujours na wenze ya Noisiel. Merci beaucoup, bye bye.